Tala cortège ya roi. Nana chance te vraiment. Kaka te policier motard na baescorte, mais akende sikoyo na RDC, omona cortège ya président. Veut dire que nga pera nana chance te vraiment. Donc les jeunes maîtres, fils de l'homme, on est trop pauvre comme d'hab, mais eux veulent nous salir. Problème te, Nzambe amona bango. Bandeko na nga, naza awa, nalobengakisa bino, kende na koya lisusu mpo nalakisa bino deuxième vidéo, kote nini bana basi bazalaka oyo ya mindele, po bato tu o te, nga nano azwa mondele te, nga naka mposa mona mondele. Ndeko na ngai obengaki nga, obayi ke no wana posa balakisa bisika nini mindele bazalaka. Sikoyo naza awa, tozokende mpo bomona kote nini mindele bazali. Kote, ndeko na ngai, awa ezali na Gare du Nord. Bato mwindu batia bango kuna, ezalaka 20 euro. Mindele kote batia bango 50 euro. Tokende mpo botala, bocomprendre ndenge nini po totambolaka. Ntango mondele atie biloko oyo, eza kena ozoboya to ya viol, parce que ekóma lelo makambo ebele ebele ebele. Omona awa na Poto baviol eleki mingi, temaka mondele acomprendre ke ali makambo moko ya baviol te. Yango abi te, acrée biloko po motu tu aya asepela. Toke, ndeko na ngai, soki oyebi ke oza na posa ya mwasi, oza na mwasi na ndako te, bisika oyo na mibali ya mabala balekaka awa. Kala mingi te nakomosala bino bavideo ya moko na moko. Na sûr ke bango moko nazosala, misusu bakosepela, misusu epesa bango vrai kanda. Me tokei, eza quartier moko bayanke bazalaka mpe mwa trop. Donc na so otali, omona eza keno babiloko eza ebele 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 awa. Donc oyo tosala eza balive moko ke bocomprendre ndenge nini poto yango ezali. Ndeko, landa ngai. Bayanke baleki mwa trop, parce que place oyo basolo mabe mabe etekamaka, place oyo kindumba mpe esalemaka, place oyo nde ecréaka mpe problème ebele na mabala na Poto. Ozomona keno mwasi mobali babendanaka bendanaka bendaka na paleta mosusu. Papa aleka de esika oyo, ntango azongi na ndako, alali na ye mama kuna mpe ndenge nini esimba te awa. Saluons notre héros national, Arnaud Kingoul. Et puis okoremarquer ke mbila azangaka te esika oyo. Commandant Richard Congo. Okomona ke mbila azalaka toujours esika oyo, mpo eza place moko boye, place ya bayanke. Soko oye, okomi bisika oyo, godumano kaka boye. Soko otiki yango ye, bakoyiba yo, olelawa. Naolakisa bino mpo nalingi bino. Tokende. Veut dire que nga pera nana chance te vraiment. Donc ana ye Belgique, namona soki entonnoir, soki entonnoir. Donc eyaka na Soko oye, olingi ozwa mwasi, olingi osala makambo na yo ya kosango ndenge akimia, soko oye awa, keno te, yo nde yanke awa. Bamama na bayanke bazali awa, baola soki na keno, laisse tomber. Entonnoir ezalaka nde boye. Eloko mosusu okoremarquer ke même mbila, place oyo mbila tonda, atonda, atonda, parce que mbila ayakaka toujours. Ntango mbila ye ayaka nde mpo atala motu nini oyo aosala mabe, motu nini mpe oyo aosala malamu. Ndeko nga, so nasala biloko eza mpo nalingi bino, nalingi te bokwela bambeba banini banini banini. Ndeko, okomi na deuxième entrée. Deuxième entrée yango oyo, place oyo batia banque awa nde frontière. Tokoma sikoyo na frontière. Nayebisaki bino te, omoni awa, awa eza deuxième porte ya Gare du Nord. Bayanke batondaka trop place oyo. Donc ntango ozobima déjà, ezala 22 h, 23 h, mibatela mpo bakoyiba yo, okondima te. Kote mpena moyibi, nazalaki na Paris, nayebisaki bino keno na France, soki okei, okomi, batela saki na yo mpo moyibi eleki. Awa mpe na Gare du Nord, tala kutu mbila oyo tokei, po awa mbila des fois eza place moko. Bandeko na nga, il faut vraiment ntango ozotambola. Ozala vrai mayele mpo mbila pamba pamba, makambo ebele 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 ya mabe, surtout mbila azotala ngai, mais akosala ngai eloko te. Ngai nakolo, naza kolo mabele. Ah, esika akenda nga te. Tokei. Ah, jeune maître de l'homme, sikoyo à partir ya awa nde naotya boye: bamomi na bamomi, bamomi na bamomi, kozwa bango te. Bamomi na bamomi batondi plein esika oyo. Soki yo mutu ozalaka na posa ya koya esika oya, posa ya Belgique, osala bamakambo ebele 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 awa, ntango oye, tia makambo tu na se. Soki oyakende, oyo yanke, tala mbila, mbila, mbila mosu ye ebele balekaka matin, midi, soir. Bakokanga yo, oki okoti boloko na mbongo no mpe bayibi yo. Yango wana napesi bino conseil, bandeko na nga, bato oyo bakosomona bote mindele bazalaka yango oyo. Ça parle plus trop, c'est votre ami Manel Shindikana, le jeune maître, fils de l'homme. Famille, bonjour peuple congolais, c'est votre ami Manel Shindikana, le jeune maître, fils de l'homme. On est trop propre comme d'hab, mais il veut nous salir. Problème te, Nzambe omona bango. Bandeko na nga, j'espère que awa naza toujours na Bruxelles, nazoya toujours mpona selo ndenge nini mboka oyo etambolaka, po bozolelelelala trop. Na fandi na mboka oyo na poto bana mikolo ebele, na comprendre ke toza na poto moko oyo lokola bango bakoloniza biso, c'est-à-dire makambo tu eleka na Kini eza kaka copier coller na mboka oyo. Botulanga nini awa? Soki je pense ke bozomona, bota bazamba oyo awa, toza na bazamba. Bazamba oyo bozomona eza bazamba oyo ezalaka bakuzu, c'est-à-dire ke na moi bato batambolaka tambolaka tambolaka, mais na butu ekomaka bakuzu. Nga sikoyo, en tant que jeune maître, fils de l'homme, nalobi te mpo naya nalakisa bana mboka na nga ndenge nini makambo ezoleka na Bruxelles awa. Ndeko na nga, je pense que so otali awa, omonaki batia banzela. Tala awa, awa eza nzela bakendaka kuna, bake kosilana. Toyesu kote oyo, kote oyo mpe basala deuxième nzela. Yango oyo, soki tokoti, bokocomprendre ke ntango tozokota, batiaka babarrière na bango boye mpo bomona ke eza bisika oyo ke ekenda. Tala, ekenda ti kuna. Na butu ekomaka bisika bato bayaka kosilana. Mais eloko nga na constate bisika oyo eza ke, tala awa, awa, awa deux fois te. Donc awa eza ke moto oye oza na rendez-vous na ye, omoni ke wana mbongo afuta hotel te, place yango kosilana, baya kosilana awa na mindele na Bakongole, place bango tu. Mama na ngai, nakima nano, pardon. Bayaka nde kosilana awa. Mais sikoyo, bandeko na ngai, kutunanga eza wapi? Ezali bisika omonaka ke bato tu bayaka nana ya lola. Tokei. Awa toza wapi? Nasoki bino mo bomoni kote tozali, ndeko, yaka. Esika oyo ezaka esika ya kokangaka bafoto te. Basala yango, ezalaka na restaurant, bato bayaka kolia awa. Tokende botala, mpo nazolakisa bino koma ndenge nini poto oyo ezali. Okoremarquer bato baza ebele akokanga bafoto, baza ebele. Omonake monde pene eza pena ebele, bakanga bafoto esika oyo, bazoya kosepela. Mais soki kosepela na bango eza kaka te keno bakangaka bafoto pamba. Soki baye babulo, bozomona awa batya babulo tu, ezalaka barestaurant na kati. Barestaurant wana, soki balie, balangwe, eloko asala eza te. Ezalaka nde na matiti wana ozomona kuna. Nga sikoyo, en tant que jeune maître, fils de l'homme, nalobi te mpona expliquer bino. Bandeko na nga, tout partout bozali, bokomprendre ndenge nini makambo oyo etambola. Vraiment, nayebi te quoi. Donc nga veut voilà, Braza, nakoluka, voilà, Braza, vraiment je repars quoi. Osala molongo mpo bamata kuna likolo. Bafutaka mbongo moyena quelque chose mpo bamata kuna likolo, bakende kolia, komela, kosepela. Là déjà, je pense que esika oyo, il faut nalukela ngo ba pasteur ya minene neti papa na biso apôtre Bolavi Zau, nalukela bango ba pasteur na biso neti papa na biso Charles Bamako na France, nalukela bango papa na biso pasteur Daclo, nalukela bango pasteur na biso Enoch mpe na France. Nakobengisa bango baya awa mpo baya kosala délivrance, mpo soki basala eloko te awa, ekobo na ekobo, ekobo na. Et puis eloko ngo na remarquer depuis na poto eza ke omona même police akangi bato bazobetana awa, droit ezalaka te. O te, article numéro 3, alinéa 5, code pénal 6, nini, bakangaka te. Baka, mais monsieur, qu'est-ce que vous êtes en train de faire là-bas? Non mais je m'excuse, monsieur. Police atiki na yo, mais yaka soki osali restaurant eza kuna, batie terrasse Antonium. Terrasse wana ezali sikoyo mpona bato bayaka atema atelemi awa, alembi, afanda kuna, abandi kolia, azela ti bato bakoti koti comme ça, ye mpe akoti. Kote bato bamataka ezali awa. Awa eza esika oyo ke soki osepeli, omoni ke bato baleki ebele, baya kofungola bisika oyo. Esika oyo bakofungola yango, omona omati, oketi likolo kuna, okokaka foto likolo na yango. Wana bandeko na nga, mwa na ye naona semo lelo yango wana. Napesi deja bambote na ngai na bandeko oyo bazosoutenir ngai ebele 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 ebele. Mamu Joyce, mama na Noa, napesi mbote na ngai na la femme de l'homme, la mère de Lucie, Olivera, Mardoché, Aurélie, Joseph, esika ozali, toujours ensemble. Napesi mbote na ngai na masa na ngai Gardozo Fashion, Edi Chaleur, toujours ensemble. Eh, Malka, masa na ngai ya depuis. Ici là, c'est ton jeune maître Shindikana, fils de l'homme. Donc yango wana, bandeko na nga ya Allemagne, mpe nazoya napanza Allemagne wana mpo na comprendre ke bosouffrir trop, surtout makambo ya mikanda. Nakoyebisa bino pourquoi omonaka ke obwaka ngunda na Braunschweig, obwaka ngunda na Cologne, obwaka ngunda na Frankfurt, bakotindo kaka okende na Munich. Yango wana soki ofona ya napanza bato tu bavie to ya Munich, naza kopanza bino ndenge nini bosala mpo banyonso bazwa mikanda te na Allemagne wana. Kala mingi te, ça parle plus trop. C'est votre ami Smanene Shindikana, fils de l'homme, jeune maître.